Osesika nini hao? Awa tozana kati ya ngunda. Mai ya moto ezobima na se ya mabele. Kombo ya mai yango. Kombo ya mai yango. Kombo ya mai yango bokwa. Sikoyo mai yango eza ndenge nini? Ezotoka to ezotoka te? Mai ezotoka na se ya mabele na se ya mabanga mezobima milinga pe moto ya makasi okoki kolamba biloko pe beli. Simba nano mwa mai yango tomonanga. Na ziki mayo nazo sima na ziki mbala moko mwana. Sindisa nano maboko nao. Nakokoka te po eza moto makasi ezobima na se ya mabele na chikala ko mona ngo na vina nga depuis. Siko sango nini okokene nango na banali akuna? Sango yango na okena ngo na banali na mpoka na biso ya Bangele masa 20 km na Kisangani. Bandeko depuis babota ngai na chikala ko mona mabanga mai ya moto ezobima na se ya mabanga pe moto ezobima na se ya mabanga talaka milinga ndenge ezopesa na chikala ko mona yango bakumu baza ba riche. Depuis babota ngai na chikala omona yango atozande na kati ya ngunda toyaki koluka pigeon vert. Siko banani bakolo zambango? Bakolo zamba bakumu. Bakumu baza ebele, bakumu baza na Kisangani, bakumu baza na Lubutu, bakumu ya mboka nini? Bakumu ya village yango. Village yango kwa Ngol. Tala ba pigeon ndenge bazokuna. Pigeon vert bango babengaka bango bino bakumu nyonso bozoyoka ngai soki boza na Kisangani Kishasa wapi babenga ngo mbole. Tala kaka ndenge bazomata likolo wana babengaka ngo mbole biso tobenga ngo pigeon vert. Donc depuis babota ngai nga mwana Moliso Lendolo na chikala komona yango. Na chikala komona yango bozomona likolo wana bango wana pe kokanga bango na maboko. Na ya premier jour na kanga bango sekande na kangi bango na maboko boye. Na ke ko lia nini pigeon vert na lendi. Omoni ba kwende pigeon vert bazo kweya 1 million de mbole. Bana bakumu bozoka nga mbole boyebi wana menga na benga ngo pigeon vert. Tala ndenge mabele ezobima milinga moto nde ezala place na fanja moto nde ezobima pe na sukoli pe mai ya moto yango bino bana bakumu nyonso bo baza na Kisangani to baza na Kinshasa bo baza na Lubumbashi wapi tusa boyebi mbole pigeon vert. Ngai Moliso nde nazoloba awa Moliso bunami soki boyokaka Moliso na Kisangani azalaki ministre azalaki pe donc honorable boyebi ye Moliso akende sango ngai mwana naye naza kati ya ngunda. Koko makoto yo